Ozali malamu mingi mpo na ngai. Lisekwa lya baye bakenda na elikya ya kosekwa. Bandeko balandi ya Sentinelle TV, boza welcome na Sentinelle TV mpo bozali kolanda Intercession Miracle. Intercession Miracle ezali programme ya Sentinelle TV. Tolekaka mpe en direct na Soft 15 TV à partir ya Canada. Intercession ezali kokumisa Nzambe, konetola ye, kosanzola ye, kotalisa ye nini asali mpo na biso mpe kozala reconnaissant mpo na ye. Nzambe aza malamu, Nzambe mobateli malamu, Nzambe motomboli, ye nde apesaka kimia. Nyonso toza nango euti epa na ye. Ye azali kimia mpe esengo na biso nyonso, elembo ya bosomi oyo noko te, tata te, communauté te, mboka te ekoki kopesa. Esika tosuki nde esika Nkolo Yesu abandi, mpo biyano ya baproblème nyonso ekowuta epa na ye. Yesu aza na suka te, azali mosungi na bato. Asimba nyonso na nguya ya liloba na ye oyo ekela likolo na nse. Bien-aimé, ngonga ngoyo, mama tia kitambala no na motu, kata portable, bongisa bana, zala na attitude ya prière mpo tokomi ngonga tokumisaka Nzambe. Sentinelle TV en direct ya England. Molobeli wa bino, le messager, Proverbe 30 30, le pasteur de la diaspora. Yesu aza Nkolo. Yesu nde Nkolo, Yesu nde Nkolo. Yesu aza likonzi ya bomoi ya basantu. Yesu aza lisekwa ya baoyo bakenda na elikya bakosekwa, lokola ye moko Alain Moloto, Pasteur Lukusa mpe basantu nyonso bakenda na bamartire nyonso Kabila azoboma na Congo. Mokolo yali tokomonanaka lisusu na loboko ya Tata. Azali Nzambe, aza na suka te. Asimba nyonso mpe akela nyonso na nguya na liloba na ye. Bien-aimé, Nzambe aza Nzambe malamu. Tozotombola mongongo sikoyo, kobanda kotombola ye, konetola ye, banda kolobela ye nyonso malamu asala mpo na yo, banda kokumisa bakombo na ya lokumu. Azali Adonai, azali El Shaddai, azali Narcisse de Saran, azali Cèdre de Liban, azali Nzambe malamu, aza mobateli, motomboli. Kombo ne ya Adonai, kombo ne Yoshua Mashia, kombo ne Nzambe mobateli, kombo ne ebandeli mpe suka. Amikela ye moko. Kumisa ye, netola ye, Nzambe oyo abatelaka, Nzambe oyo anetolaka, Nzambe oyo akela likolo na nse. Azanga tata, azanga mama, ye nde ebandeli mpe suka, ye nde mobateli, ye nde motomboli. Nani yango akokani na yo? Nani yango abatelaka lokola yo? Moko te aza lokola yo, moko te anetolaka lokola yo, moko te akokani na yo. Na tongo, na pokwa na lelo toye konetola yo. Na pokwa na lelo toye kosanzola yo. Na pokwa na lelo toye kokumisa yo. Topesi yo merci. Toza banani mpo tozala bonne santé? Toza banani mpo tozala na face no liboso na sikoyo? Toza banani mpo tozala na kati ya boluka nkombo na yo? Mingi na ngongo oyo bazolangwa, mingi na ngongo oyo bazobina. Tala biso, toza na face na yo. Chaque vendredi toliaka te, tozokila po te mawa na yo ekita na mboka, mawa na yo ekita na Congo, mawa na yo ekita na bandako ya bachrétien, mawa na yo ekita na baoyo babungi nzela bazonga. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, moko te akokani na yo, moko te akokani na yo ye, solo moko te akokani na yo. Masiya ye moko te o akokani na yo. O nganga moko te aza lokola yo. O nganga moko te aza lokola yo. Solo moko te akokani na yo. Masiya ye moko te akokani na yo. Bobele yo, Yahweh, bobele yo. Solo bobele yo, Yahweh, bobele yo. O mosusu te, Nkolo e mosusu te. Solo mosusu te, Yesu mosusu te. O kaka yo Yesu kaka yo e solo kaka yo e Yesu kaka yo e o mosusu te Yawe mosusu te o mosusu te Yawe mosusu te mosusu te mosusu te Yawe mosusu te Yawe mosusu te Yawe he mosusu aza te. Totomboli mongongo kende oyebise mosusu aza te. Nzambe oyo akela likolo na nse ezali yo. Nzambe oyo apesa biso nyonso toza nango ezali yo. Nzambe oyo abatelaka biso ezali yo. Nzambe oyo apesaka biso nyonso toza nango mposa ezali yo. Oyo abundelaka biso na butu na moi ezali yo. Ozali le lion de tribu de Juda. Ozali le lion qui ne recule pas. Ozali Nzambe malamu. Nzambe moko te akokani na yo. Nzambe moko te aza malamu lokola yo. Nzambe moko te akita na mokili alata nzoto mpo ya kosauve bato. Ezayi alobi na mapipi na yo nde toza sauve. Na Golgotha olobaki tout est accompli. Oyaki kokita na se, olataki nzoto na moto mpo ozwa place na croix mpo osomba masumu na biso. Tonetoli yo Nzambe, tokumisi yo Yawe, tosanzoli yo. Oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu, ozali motomboli, ozali monetoli. Nzambe na nguya, zwa na yo lokumu. Tokumisi yo Yawe, tonetoli yo Yawe, Nzambe oyo abatelaka, oyo atombolaka, oyo anetolaka. Kumisama na yo, netolama na yo, mpo yo oza Nzambe malamu. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe, tokumisi yo Yawe, tonetoli yo Yawe. Zwa na yo lokumu Yawe. Amen. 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 Alléluia. Amen. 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 Oh, Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Amen. Beleme yemba na biso nzembo oyo intercession miracle ezali mpe koadore Nzambe. Lelo tokoloba eloko moko ka te, tokokende kaka koadore ye. Koadore Nzambe ezali koyebisa bolamu nini asali mpo na yo, nini asala mpo na yo. Lelo tozokende kaka koadore Nzambe. Ye alobi ntango bozobondela boloba makambo ebele te, avant bosambalela bosenga ngai nasi nayebi. Tobika kaka na nkombo na Yesu. Jamais. Jamais. Esengo. Elikia. Kimia kaka na nkombo na Yesu. Esengo kozala bana na Nzambe. David alobi: j'ai la joie quand on me dit d'aller dans la maison de l'Éternel. Esengo kozala na ngongo oyo liboso na Sentinelle TV, kokumisa Nzambe, Nzambe oyo azobatela, azopesa biso nyonso toza nango mposa. Amen, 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 alleluya, amen. Mosantu, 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 amen, amen, alleluya, amen, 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 alleluya, amen. Bien-aimé, tozokende kokumisa Nzambe. Tolobi lelo tokokende koadorer ye. Koadorer Nzambe ezali koyebisa nini asali. Esika yo ozali na salon na yo, banda koyebisa na Nzambe nini asala mpo na yo. Yoka ngai, Nzambe aza Nzambe malamu. Apesa nga révélation ya koyeba ngonga, apesa nga révélation ya koyeba makambo, atondisa nga na nguya na ye, apesa ngai maloba na ye, apesa nga sagesse oyo mokili oyo kopesa nga te, apesa nga mayele oyo université ta moko te ya monde ekoki kopesa nga. Alinga ngai, alongola nga na masumu, alongola nga na mokili, amemi nga na kati na bonzambe mpo na sauver bato. Kombo ne ya Adonai, kombo na El Shaddai. Azali Nzambe malamu, azali mobateli malamu. Nini naza nango euti epa na ngai, nyonso naza nango euti epa na ye. Nakumisi yo, Nzambe na bomoi, mokeli na nyonso, mobateli, motomboli. Kumisama na yo, netolama na yo, Nzambe malamu. Tofukameli yo, tosanzoli yo, Nzambe monene lokola yo tomona te, Nzambe oyo atika nyonso, atika nkembo na ye, akita na se mpo ya kosauver mutu tomona te. Ozali Nzambe na bolingo, ozali Nzambe malamu. Merci mpo na degré ya puissance na yo na kati na bomoi na ngai. Merci mpo olongoli ngai na masumu, merci mpo olongoli ngai na mokili, merci mpo omema ngai na mboka oyo. Nyonso naza nango euti epa na yo. Nini naza nango euti epa noko, tata mwasi, mama kulutu, mama leki, mama to papa. Nyonso naza nango, pema nofele, connaissance ya mabe na malamu, kokangama na nkombo na Yesu, koyeba nguya ya nkombo na Yesu ezali yo, Nzambe. Merci, napesi yo merci, nakumisi yo, nanetoli yo. Nazali nani mpo mokili elandaka ngai? Nazali nani mpo na changer badonnées na kati na mokili? Nazali nani mpo peuple na nga epesa nga confiance? Nazali nani mpo na korévéler baécriture no na communauté na nga? Nanetoli yo, Yawe, nasanzoli yo, Yawe, nakumisi yo, Yawe, nanetoli yo, nafukameli yo, nasanzoli yo. Nzambe mosusu azali te, kaka yo, Yawe Adonai, El Shaddai, Narcisse de Saran, Cèdre de Liban, Melchisedec, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, l'Éternel des armées, le roi des rois, Jéhovah Nissi, Jéhovah Rapha. Jehova Tchedkinu, yo nde Nzambe malamu, yo nde Nzambe mobateli, Nzambe lokola yo azali te, Nzambe lokola yo azali te. Nani yango akokani na yo? Nani yango abatelaka lokola yo? Moko te akokani na yo, moko te aza lokola yo. Kumisama na yo, netolama na yo, Nzambe malamu, mobateli, motomboli, mokumisi, mosanzoli. Na bakombo ya mokili, kombo ya nani eleki nguya e? Kombo ya Masiya. Eya na tongo to na pokwa, nakobelela kombo ya nani e? Kombo ya Masiya. Anata na mbeto ya lopitalo, tokobelela kombo nini ye? Kombo ya Masiya. Eya na tongo to na pokwa, tokobelela kombo ya nani ye? Kombo ya Masiya. Otobeleli kombo yo, kombo na yo Masiya. Kombo na yo yango lobiko na nga, o kombo na yo yango lifuti na nga, o monguna alonga te, monguna alonga te. Eya na tongo to na pokwa, nakobelela kombo nani ye, kombo ya Masiya. Ata na mbeto ya lopitalo, tokobelela kombo nini ye, kombo o nga nabeleli kombo yo, kombo na yo Masiya ye, kombo na yo yango lobiko na nga, kombo na yo yango lifuti na nga, o monguna alonga te. Bien-aimé, tozokende kobelela mawa na Nzambe na mboka Congo, mawa na Nzambe na bandako na biso, mawa na Nzambe na bomoi na biso, mawa na Nzambe na communauté na biso, mawa na Nzambe eleki bomoi na valeur, mawa na Nzambe ekitaki eko kosekusa Lazare, mawa na Nzambe eleki nyonso. Soki mawa na Nzambe ekiti na bomoi na yo, Bartime amonaki mawa na Nzambe, Lazare asekwaki, mawa na Nzambe, mwana ya Naïm asekwaki, mawa na Nzambe, ba miracle ebele ebele esalamaki, aveugle oyo ya Jean 9 amonaki, Nzambe akita oyo akende kosokola na Siloe, moto ya Siloe abikaki, atamboli kaka mokakatano atambolaki. Tozokende kobelela mawa na Nzambe na bomoi na biso, mawa na Nzambe na mboka Congo, mawa na Nzambe na communauté na biso. Nzambe akita amonisa biso mawa, ayoka kolela ba peuple congolais. Kabila na groupe na ya ba Rwandais le 19 bakende. Nzambe abatela ba oyo ye, ba congolais nyonso bakobima lobi libanda na meeting ya Tshisekedi. Pe le 19 pe mikolo ezoya, Nzambe abatela bango, makila na ye protéger moko moko. Kabila tosila ne na kimia, po ete azali devil, azali démon oyo azosala mosala na Satan na kodétruire mosala na Nzambe na Congo. Tobondeli bongo. Kolo, mawa na yo eleki bomoi, mawa na yo elanda Lazare ti na kunda esekwisi ye, mawa na yo ekita na Congo. Tala peuple, plus de 80 millions de Congolais bazonyokwama na mutu moko akatama ngenga te, mutu moko aza incirconcis, mutu moko azali moto na Satana, mutu oyo toyambi ye na Congo, toadopte ye, papa na ye abomi ye, abomi bandeko ne pe abomi plus de 18 millions de Congolais. Yo ozali Nzambe osala Congo mpona ba Congolais, yoka kolela na biso, kita osala. Toyebi ete changement ezali. Eli ayebisi ba Syriens bokomona changement, mais l'officier ya roi alobi ata Nzambe afongoli maningisi na lola, changement ekozala te. Eli alobaki changement ekozala, tokomona yango. Kolo, tomona changement na Congo. Mawa na yo ekitisa changement na Congo, mawa na yo epesa esengo na ba Congolais, mawa na yo elongola badictateur mpe basataniste nyonso bazotangisa makila. Eloko nyonso to ezalaka na ebandeli mpe suka, biso moko tokokoka te. Esika tosuki yo banda. Mawa na bomoi ya ba Congolais nyonso oyo bazokende na baeglize, mais Nzambe aza kuna te. Mawa na bachrétien nyonso oyo bazokende eglize, Nzambe aza kuna te. Ezala président Trump oyo akoti sika, Trump alobi ete baafricain bazosambela, mais bapesi Nzambe mokongo, bazolanda bafaux prophète. Nkolo, okende otouche esika nyonso bato balobaka basambelaka, me yo oza te. Fongola bango miso, bimisa bango kuna. Mawa na yo na bacommunauté na biso, bato baye poto bazokola te, jalousie, songisongi, bilobaloba, bolingo eza te, vie communion eza te. Nkolo, kita osala. Nkolo, kita osala. Nzambe na bomoi, Nzambe malamu, Nzambe mobateli, mawa na yo na mboka Kongo, mawa na yo na bavie na biso, mawa na yo na bomoi na nga moko, mosala oyo nazosala ya mission na Masina, na Kingasani, na Poto, na Paris, ekende avec succès. Tinda baoyo ya yo, baoyo bazali ya yo, tinda bango. Yawe, yo olobi ete esika mosali no azali, okotinda baoyo ya yo, baoyo bakoyoka mongongo na yo bakoya. Tika ete baoyo baza na kati ya bergerie na yo, baoyo baza na bergerie na yo, bayoka mongongo no kati na biso, balanda biso. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo. Oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu, oza mosungi na kokamwa, Nzambe mawa, Nzambe mobateli, Nzambe monene, Nzambe mobateli, motomboli, mosanzoli. Tokumisi yo Yawe, kumisama na yo Yawe. Tozali toujours na attitude ya adoration, tozo adore Nzambe. Soki oza na maloba mosusu ezoyelo na motema, banda koyebisa Nzambe nini asali mpo na yo. Nzambe aza Nzambe malamu, nkembo na ye tomona yango. Batunaka ngai wapi Nzambe na yo? Nzambe na ngai afandi na nkembo, okumama. Yemba na biso e Yawe, e Yawe, kumama. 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 Batunaka ngai Hey! wapi Nzambe na yo? So! Nayanoli na lolendo, afandi na nkembo. Ekambe mobali, Nzambe oyo azongaka nsima te. Azongaka nsima te. Tika na neto na yo, makasi na nga, okumama Yawe. Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. Mama Yawe. Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. Yawe. Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. Yoka biso e! Yesu Nkolo. Hey! Hallelujah! Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. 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 Yoka biso. Soki okomi na suka, tiela Yesu motema ye. Nzambe ya Sentinelle TV yawe akosaka te. Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. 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 Yahweh, kumama. Yahweh, kumama. Yahweh, kumama. Yahweh, kumama. Yahweh, kumama. Nzambe na nguya, mokeli na nyonso azala na bino na Sentinelle TV. Kangama na Yesu, akopesa yo basolution na baproblème nyonso oza nango. Azali elikya na bomoi na biso. Ndeko na nga, kolemba te, continue kosambela na Nzambe.